Premièrement, Karine Kibil molobeli ya Ferre Gola na Luanda naye ko répondre selon question na parce que ba murmure eye ebele. Moni mboko to wana Angola o eza mboka ya corruption te, a ba corrompa pena te. Ya nango pays Afrique mais eza na mboka moko boye soki na corruption ozwa te. Premièrement, a na mboka oyo moto akoya kotelemela likolo ya loi apesa loi moko likolo ya ba Angolais aza te pe mutu moko te ya mangala aza na pouvoir ya kotelemela eloko oyo ba signe ke concert ebeta aza na pouvoir wana te po awa corruption elekaka te mama oyebi ebi mama Angela a depasse trop tokenda tolongola lisusu balongolaka deja nini oyo ni podium apesaka bambongo afutaka bapodium taka motu mbala liboso asala makambo ezwi ebe na temps ye moto esenga bikari nayebeki ezala boye te nga mama supporte okuti makambo parce que kala te mpo abengisa Comedien moko munene bomona ye na Rwanda. Mais so est-ce que mbongo oyo ozobaka abimisaki wana eh, po mbala liboso asala eloko yango mm. malgré ezalaki na compte ya anniversaire hein, dixième anniversaire ya Moucho de Sabor mm. ezalaki Ferre Gola ya mais est-ce que tokoki koloba ke rendement ezalaki mbongo nyonso oyo ya Jerry Foot abimisi est-ce que azongisi yango mais papa Herve alobaki aprometaki nga na bato tozalaki na bango ke esalama ye moko ayebi mais nga Karine Kibilo etaki molobeli ya Ferre Gola na Luanda oyo eza certifie nga moko na kopesa papa Herve compte rendu ya président oyo azala capable ya kosupporter bagaulois parce que bagaulois ba esprit hein biso mono bagaulois tosombaka babilamba papa Herve gratuit biso olesa musique te biso olia na musique po pene biso bagaulois Luanda awa tolataka bilamba papa Herve na bambongo na biso moko eza te ke président moko basanganaka apesi bato ba 5000 kwanza po balobela artiste biso mpenza tosalela papa Herve gratuit masolo wana yango toyeba tobeta tolobela no mpena autour ya concert eloko esalamaka papa Herve akotya concert na eloko nini ekoempêche papa Herve bamobondo toza eza ndenge omoni na loi na Congo to na baloi soki moto aproposaki eloko wana soki ayebaki ekende na mondolo eloko moko te ndenge ezala ezala pasi mais sikoyo biso baoyo tolobaka yango ba Gemidor TV l'église au milieu du village biso tokabata bato te parce que awa nde eza toliaka mbongo ya Gemidor à part Gemidor na ba marché mosusu eyelaka biso kaka na Gemidor awa tala mbongo artiste moko te mais sikoyo ntango tomona ke espace ya ndolo wana depuis biso baoyo église catholique tosala messe mpe rencontre kuna na pape ayaka na espace ya ndolo nanu tomoni artiste musicien moko te abeta place wana. Jamido, la télé number one. Jamido, c'est la différence du monde médiatique. Jamido, la télé number one. Jamido, c'est la différence du monde médiatique. Jamido, la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Merveille à vous, très chers fidèles abonnés, très chers fidèles internautes. Hein? Nos Gemilove, hein? Bateau, bah, pendant la bango Gemilove TV, bah, le but, comme déjà la fin de l'année, bah, merveille à vous, hein? En tout cas, plein de bonnes choses, Nzambe. apesa bino ya mingi oyo tozangaki na 2024 2025 oyo tokokota tozwa yango mpenza tomoni bongo à tout seigneur tout honneur hein, notre boss de nzinga motema mabita mabita nzinga en tout cas meilleur vœu à vous ba bonne fête déjà hein, biso mpe na cadre ya Gemidor toujours hein, toujours toza toujours awa balobi kala mingi te oyo nazalaka na chaîne oyo nasalaka boye fin de l'année yango oyo eza toyebaka ba entreprise esika nini bakado fe epesama esika nini tomona mpe ke o mwa carton boye mwa saki ya boye mpe banini biso na Gemidor makambo eza déjà assuré hein, en tout cas toyebi ke makambo eza calme calme bientôt là arka baconservateur nde tolobaka ezotonda mpenza merci à vous hein, bino bato bolingaka biso bozala wana toujours mpona kokommente mpona kotuna mpona kopartage baémission na biso kolike esalaka biso kitoko hein. Napesi bongo joyeux anniversaire hein, à mon très cher ami balobi Emmanuel Tona Emmanuel Tona Tumba en tout cas l'architecte intelligent hein. Joyeux anniversaire à toi abosani mpe te joyeux anniversaire à toi balobi ya Luanga Scanif Ilwa topesi ba joyeux anniversaire à partir ya Kin olanda biso na clan na les apporte nabosani mpe te ya Divine hein, Divine Musoni Nzita akoma da Nzita quoi joyeux anniversaire à toi balobi décembre ezalaka bongo ya bino tosepelaka koyeba ke boza wana bolanda biso esa kitoko hein. Merci derrière la caméra toza bongo na ingénieur Patrick Ngilama Mulumba ye moto asimbi biso ba image wana tozomona bongo aza wana mosala eleki toujours kitoko. Gemidor TV tolobaki biso awa eza entreprise toza wana TV te tozoteka oza na posa ba appareil hein, ya caméra oza na posa appareil photo oza na posa ba LED. Ba lumière oyo mpenza esenga ndenge okomona biso toyeba kitoko boza kosala micro nyonso oyo tosalela yango na audiovisuel. En tout cas, contacte biso na banumero eza wana. Gemidor TV, makambo ya sika deja babi 2025, toza deja wana na studio, hein. Localisation na biso eza mpenza na Kayongo. Soki olinga na banque bika Kayongo wana, en tout cas okomona siège ya Gemidor TV. Benga biso, okoya, masolo eza wana. Lelo naza na plaisir ya kozala bongo na ye, avec elle, hein. Masolo ekendaka mwa mystique awa mpenza. Biso te ezalaka nango radio te, biso mpe awa twaka banki te, tobukaka lokuta te, tolobaka vérité. Toye kosolola na ye. Tomonaki Lwanda elinganaki, artiste Ferre Gola azalaki awa, ndule bareporte, ndule ebetami, babeti kindingu, orchestre ezongi le 21, Ferre Gola na Fikine. Toye kosolola na ye, toyeba actualité na Lwanda elali to ndenge nini. Tomonaki te video basalaki bona Ferre Gola. Toza komona Karine, Karine Kibilu la star, Karine Kibilu la Gauloise, la star. Balobi papa Hervé a certifié, alobi mpena molobeli ya bana Lwanda ye yo Karine Kibilu, boyokelaka ye. Boni santé? Ok, merci, merci vraiment na yo, hein, mobali Miji, bambote na yo, merci na chaîne oyo, oyo ezali première fois to, soki la cinquième fois naleka na Gemidor, na Gemidor TV, merci na boss ya chaîne oyo. Karine Kibilu la star ye yo. Avant na banda émission na nga, il faut napesa mbote epai ya Gaulois suprême, papa Hervé, papa ya Karine Kibilu musical, bambote na yo. Merci encore na tous les Gaulois de Luanda, ya monde entier mobimba, napesi bino bambote. Merci vraiment na yo mpe. Karine Kibilu, hein, toza na ye. Balobi avec elle makambo ezalaka ya koloba, tiaka mpena monoko na poche te. Ye alobaka mpena nde kaka apesi mbote mona papa Hervé. Balobi tobanda mpena wana video wana oyo ezolobisa bato. Tobetana lisolo moke avant ingénieur Patrick atiela biso video wana oyo atalaki te, bamona yango. Ezalaki na ndenge nini? Toyebi ke bino ozalaka ebele awa, mais tocomprendre te Karim Kibilu devant papa Hervé bokutanaki wapi, ndenge nini? Explique biso na Premièrement, nga bana na koloba, nga Karine Kibilu, ntango nalongwa Kinshasa, nayaka Lwanda, nazalaka nga moko premièrement. Deuxièmement, ntina kota Angola na banga nyonso asalaka nga moko. Papa Hervé aye kobakisa kistar likolo ya kistar. Nazala nazala comédienne epa Ngadia na Ngadios. Après nasimbi micro oyo oyo bino nyonso boyebi. Après nayozwa su kistar ya makasi epa papa Hervé. Omoni, eloko papa Hervé asalaka eza plus que plus de mille fois libanga po babwaka bato na disque, parce que eza bato mosusu papa Hervé abwaka bango, ayebi bango te, bapesa ye kaka bwaka. Merci na ni Kaboloni na moyembi moko totikali na mboka, papa Hervé na opportunité wana oyo apesaki nga. Merci encore na vie na nga Musa Mbangi, Musa Bambo, bambote na yo Mbangi, mbote na yo. Merci encore na Guy Kalombo, parce que vie na nga na nde koloba wana ke ye mpenza alakisa ke Karine Kibilu alobela papa Hervé, Guy Kalombo. Ye mutu atémoignaki. Ye mutu. Atémoignaki, eza solo. Atunaki wana start yo mo oyebi te, esalama bofa tuna bongo po ekende bien. Merci vraiment. Image wana bomonaki wana, mosala esalamaki, tobanda na yo na émission, parce que na banda awa tobeta masolo. Papa Hervé azoyangola mpona sinale bato na bandoloba na eloko na ye. Alwanda nakuta barbecue ya papa Hervé, nasala barbecue ya papa Hervé. Maître Musa ayebi yango, bagolo bayebi yango, Alifere ayebi makambo oyo, bamaster yango ebele bayebi, banaomi makambo suka te, banasi leke bayebi yango. Papa Hervé obeta concert na Stade de Martyr nga. Merci encore na Marc Osungu ya Olga Mbabi, apesaka nga mpena bar na bango, nasala barbecue, bagolo baya mpenza wana, batala mpena live concert ya papa Hervé. Eza naza moto ya sika te mpona makambo ya papa Hervé, esike nakoba déjà, nabotama de ya Gauloise, nada na esprit Wenge. Eza yango bongo. Naosenga ingénieur Patrick Nginama, en tout cas te feza radio te, balance biso na video oyo, tomona ndeni Karim Kibilu alengaki devant papa Hervé. Bayi maloba eza ngai Karine, Karine azolenga. Totala na video oyo, tozonga après. 15 15 photo pour papa. Donc Kibilu molobeli na wana awa, Kibilu la star. Merci. Parce que eza vrai. Eza vrai, oui, naotémoignele apena Gauloise. Nalobaka. Nga nalobi yango, aa Gauloise soda. Papa na ngai oyo bomoni na papa Karine. La star. Ozongaki moke so président okomi na mpona yo évolution. Merci vraiment. Parce que tobundi mpe mpo yo oya awa na Luanda. Tosali kuzu, merci. Non, ya solo papa. Asala mosala. Nana Ferre Gola, voici l'artiste. Marie Kibim la star. Eza confirmé. Ça va, ça va. Merci papa. D'accord. Ok, on est là avec Guy Kalombo. Omoni confirmation. Le padre. Moni mokonzi ya confirmé. Mokonzi a confirmé. Moni maloba Guy Kalombo. Baluka bomonana. Le padre a confirmé. Comprendre maloba Guy Kalombo. Ayebisaki na otile poa. Papa confirmé. Merci. Papa Yaki, papa Yaki. Papa Guy Malamu. On est là vraiment, Ferre Gola Ourion. J'ai fait mon travail. Papa confirmé. Aïe, Guy Kalombo. Masolongo yango oti. Tomoni mpenza video wana oyo bomoni wana, ye toza na ye awa. Ntango toyambaka ye, tosali ba émission ebele, alobelaka kaka Ferre Gola. Totunaka: est ce que yo mpenza mambolo bango eutaka na source? Lelo bomoni mpo akosala pembeni wana, eyi kolobaki na bato oyo bandela makambo Ferre Gola azalaki na bango. Explique biso nanu. Nazonga moke, kolenga eza mpenza trop dire. Karine Kibila aza dans esprit ya Chic Choc Loyenge. Kolenga mpenza ezanga te. Naza la seule fille oyo nakutana na leader asimbi mokili, atemi na ye bana, sololi na ye, bomoni na video. Kolenga mpenza ezanga te. Mais ce que faut expliquer que olengaki te, mais ezalaki ke papa azalaki ne pressé po faka voyager déjà, ezalaki bongo te? Non, papa Hervé, papa Hervé mpa nanga mpenza, toloba vérité, papa Hervé mpenza azalaki pressé. Nazalaki pas pressé akende mpenza aéroport parce que vol ezalaki na ba 11 heures, wana eyaki ba 9 heures et ba 10 heures. Avandaki mpenza na soki otali video wana bien, papa Hervé mpenza azwaki temps na ye ya kosolola na Karine Kibilo. Eza grâce mpo mokonzi ya mboka azwi nde bavideo, bafoto, mais mpa na nga tobeteli lisolo ya Olwanda. Oyebisa biso eloko bosololaki aokanga po partie wana biso tomoni eza oyo ofilmaki. Siko oyo ofilmaki te na temps oyo ozali na papa Hervé, ah, ezalaki nini? Biso nini ndeti papa Hervé ayebisaki yo? Non, tosoli na papa Hervé, nalobi na papa Hervé parce que concert oyo papa Hervé ayaki obeta, yo moi makambo eleki, parce que ekutani na likambo oyo esalamaki wana ke président ya États-Unis ayaki awa. Yango wana esalaki papa Hervé abeta concert wana jour ya le 30 te. Nalobi na bino ke concert ekobetama, ebetami avant tokota 2025. Mwana masolo tosoli na papa Hervé ezalaki mpe na écran ntango wana. Après wana tosolani kaka likambo nalobaki wana. Papa Hervé a biso na Ngola toyaka na babase, tona baprésident babase, mais toza na mposa na Lwanda awa olukela biso président ya bagaulois. Ayebana. Ayebana. Mais papa Hervé alobaki, aprometaki nga na bato tozalaki na bango ke esalama, ye moko ayebi. Mais nga Karine Kibilo etake molobeli ya Ferre Gola na Lwanda oyo eza certifié, nga moko na kopesa papa Hervé compte rendu ya président oyo azala capable ya kosupporter bagaulois, parce que bagaulois ba esprit, hein. Biso mona bagaulois tosombaka babilamba papa Hervé gratuit. Biso olesa musique te, biso olia na musique po pene. Biso bagaulois Lwanda awa tolataka bilamba papa Hervé na bambongo na biso moko. Eza teke président moko basanganaka, apesi bato ba 5000 kwanza po balobela artiste. Biso mpenza tosalela papa Hervé gratuit. Masolo wana yango toyoka, tobeta, tolobela no mpena autour ya concert. Tomoni concert date ya liboso ezali ngo le 30, ebetami te na baraison oyo ndenge olobi epa moto ya moto apesa baraison na ye wana, eza oyo euti nga tolobela yango te. Mais toyoki komona boyobeta deuxième concert, toujours kombo ya producteur na biso mpe tokane na Angola awa, moto akoboya eza te, Paulo Tudilu. Abetisa betisa, akonza kobetisa betisa, topesi ye mbote place azali, alanda biso kuna na Kasenda, toujours Tudilu Royal. Bolatisi Paulo Tudilu ke ye alingi te Ferre Gola abeta. Est ce que makambo wana bino ozali na bapreuve kote bosite komba mutu ekomi susu ntina concert, leader oyemba o te, Tudilu éliminé sur base de quoi? Paulo Tudilu akoboya artiste lokola Ferre Gola, artiste monene na Congo, abeta na Lwanda? Makambo bino wana ekoloba wana, bapreuve nango ezalaki nini? Premièrement, Karine Kibil molobeli ya Ferre Gola na Lwanda, naye korépondre selon question wana parce que bamurmure eye ebele. Moni mboka to wana ngo Angola o eza mboka ya corruption te, a bakompa mpena te. Eya nango pays Afrique, mais eza na mboka moko boye so oye na corruption ozwa te. Premièrement, awa na mboka oyo, moto akoya kotelemela likolo ya loi, apesa loi moko likolo ya bangolais. Aza te, mpe mutu moko te ya mangala aza na pouvoir ya kotelemela eloko basigne ke concert ebeta. Aza na pouvoir wana te, mpo awa corruption elekaka te. Wana oyo olobi wana, na orépondre yo ndenge naloba boye. Moni, jour oyo papa Herve ayaki obeta concert wana, jour akita na aéroport le 30 novembre oyo ezalaki tobeta concert wana na Citadelle, le même jour. Oyo oyo batiakaki abeta mbala moko, bamisie da bakotaki apo babimisi. Eza ndeni papa Herve, jour ya komaka ezalaka le même jour au président ya États-Unis ayaka na Angola mpona makambo ya kobongisa makambo bango na Angola. Bayebi eza boye, papa Herve, concert wana ezalaki annulé, reporté, mpo le jour wana président ya États-Unis azalaki na mboka. Eza te ke o mutu moko ya mangala ayaki, mpo mutu moko te ya mangala na pouvoir otelemela concert oyo mama wana Angela Ford, Angeli Ford Mujope asignaki, parce que omoni kobeta na Citadelle wana, espace ya monene, bomonaki esalaki plein wana, eza il faut basigne mpo eza espace ya monene. Espace yango, tozonga suka makambo yango, espace moko boye balobi kuti wana nde eza wana, eza nango moke. Omoni, balobi, balobi baza kaka bato balobi, mais bomoni image wana. Ferre Gola aza le seul musicien oyo soki abeta concert, kofilme na ye, soki na TikTok azwaka public mobimba boye. Ya kokosa eza te, tozala na bino na baye. Devoir eza kaka ke mise mosusu mpe aya abeta place. Abeta place wana, alonga yango. Citadelle wana eza monene. Citadelle wana, nayebisa bino, eza espace ya monene, eza plus que esplanade ya Palais du Peuple. Donc omona Citadelle wana, est ce que mposala plein wana mpe fozalaka Ferre Gola? Parce que na minute soki on te dise de vérité, tant tolobaka toza mobu, toloba mobundu ya pamba te. Mama oloba vie na nga, Ema Menga Damoda, motema ya Blandiche Vumba azolanda nga. Est ce que biso tokosaka te? Tokosaka te. Ferre Gola eza nde public to tobeta masolo ya mobundu, eza makambo ya coterie te, ezalaka ya solo. Mais ce malgré namoni ndenge mpe kokima eloko yango kaka bino moto tele bavideo na bino, tozali bana actualité ti Paolo Tudilu, Paolo bino moko botomboli komba Paolo Tudilu. Même le jour ya concert, public ezoyemba "Tudilu éliminé". Ferre uta tuni boloba nini? Non, papa. Sikoyo bino bagaulois si aza nani? Parce que ayebi ye te, parce que Ferre Gola so ayebi moto akolobaki eza motu to bagaulois baoloba, bagaulois bandeni moso okomi buzoba moko boye sur papa Herve. Nayebi so mpena vérité, omoni, mpo otangi nkombo wana trop. Nga naza na nga mpona fula bato te, na nga Karine Kibilu, naya na nga mosala na nga eyaki nde ntango yo otangi nkombo wana ebele, fona répondre. Ntango bamonaki motu moko boye aoloba nkombo moko ya mabe, parce que to totiaki ma baconcert, eza na baécrit ebele banda kobana na bafacebook, parce que bagaulois bakokaka kosupporte mabe te mpona papa Herve. Yango soki to batie nzembo élimine, mpo soki totie nzembo élimine, motu nyonso azala contre papa Herve. Ntango yo otangi nkombo na ye, eza mpe bakombo mosusu batangaki wana, moyen na otanga nkombo na bango te. Ngai nayaka promotion ya papa Herve. Moi, je parle que de Ferre Gola et de fanatiques de Ferre Gola. Ntango bayaki, bamonaki mouvement azokoma ba n'importe quoi na Facebook na ye sur papa Herve. Yango batangaki nkombo ne papa Herve. Soko ayebaki motu otangi nkombo, alingi atanga nkombo na bi aza nani o élimine. To éliminaka nyonso, to élimine mutu nyonso olobanga ba élimine. Oloba ata mombele miso kitoko, bozobebisa. Tobali biso biso bien. Est ce que pena yo olobaki papa Herve ayebi komba Paolo Tudilu te? Soki Paolo Tudilu Moi, je parle que de Ferre Gola. Ah, oyambi ezaki molobeli ya papa Herve certifié au angolais confirmé. Nazala na yo déjà, tobeta masolo ya concert ya papa Herve, tobeta masolo ya papa Herve, tobeta masolo ya bafanatique ya Ferre Gola, tobeta concert ya le 21. Tozala concert na biso na Fikin oyo, bagaulois nyonso biso tokende kala te. Délégation ya Angola, la star Karine Kibino, amema mwa 7 personnes, tokende na bango concert na part na nga. Biso mpena mpa tolesa musique te, tolia na musique. Kitoko, eza nango mabongo. Mais avant tobeta no lisolo le 21 oyo bike bobima kino, tosala lisolo ya concert oyo dans l'ensemble. Concert ya Ferre Gola na Luanda elenge ndenge ni mpona yo vraiment? Est ce que public ezali satisfait? Concert ya Ferre na Angola elai, nayesali bino ke musique ezonga na Luanda, musique ezongai na Luanda. Na profite kopesa na mbote ata na répondre na question na yo. Luma Nzanza, kilo ya mboka, gaulois motema mabe. Luma Nzanza, kilo ya mboka, gaulois motema mabe. Maître topesi yo mbote, babengelaka Ilia, papa na Neymar, topesi yo mbote ebele, maître Luma Nzanza. Donc ye so omoni ye, donc tout Luanda. So omoni, omoni mpe Dadi Kipula Central, bambote na yo Dadi Kipula Central. Nabeki yo, faut changer, il faut ya ekolo oya kotuna biso. Concert eleka na ye ndeni? Concert elekaki kitoko, musique ebetamaki. Na ntango bapesa ye Papa Herve. Papa Herve amati retard, amati 22h toke 23h balobi. Ona star, o star ya monene. Public eleli abetika 3 chants. Zela asepelisa ye bato, asepelisa bato. 3 chants wana mais bato bayoka ye makambo na ye oyo ozoloba mais abeta ye 3 chants te. Abeta soki 7 chants. Mais wana wana na stratégie ya Wenge, ayebi musique. Musique elekaki kitoko makasi, concert, musique ezongi na Angola, makambo ya bongo esalamaka te. Moto azongisa mwa ba musique ya ba genre ya bongo eza mwa moke ya na Angola, fa Papa Herve aya, ezali mwa maestro Fabregas na masa nanga Patrick Beckham, mwa moke po tozala pena bainga te nani bina fide ntango ayaki bato basepeli yango ntango ata mwana baba azali kaka mwana. Moi je parle que de Ferre Gola ici. Otangi ba bina file, concert ezalaka beta musique yemba public eya yango wana nde ndule. Musique nga na ya kokuta musique, nga na ya kokuta musique ezala te nango na Fabregas, nazala na bafoto na ba Fabregas na ba Patrick. Ozobala temps oyo okomi. Non, na ya mpe bato wana ozotanga bazalaka mpe ah mais nango na musique te nga nakoma jour moto wana ozoloba ye. Ngai musique eza moni na minute oyo défenseur numéro 1 ya Wenge c'est Ferre Gola aya na bango mokonzi. Azowela ngo na nani? Te awela na mutu te na bakaki ntango obeta masolo ya musique totyaka Ferre na babuzo bana te bakotisa bato mosusu bakombo mosusu oyo na yo déborde pamba parce que naye kobeta masolo ya Ferre Gola, moi je mange chez Ferre Gola. Eza nango bongo olobi ke biso eza biso te nasi oyo bato balandaka biso ya internet bomona makambo nde ezokende kaka na concert wana Ferre Gola abetaki awa esika wapi badéclenche guerre ya makasi entre baspiritas na bagaulois. Tomonaki mozeki ndenge bozalaki na ye, mozeki ndenge bozalaki na ye ntina ndule etia masi na podium. Oyebi lelo bato bazolobaka Ferre Gola maitaki muze mpo muze afinga bamisie misusu, mais ye oyebi ke bamaitaki bapesa mbote mpo eza normal, aye mboka sika bato ayaka na ye mais tungo ntango aye fayi bapesa bagaulois mbote, ye asali oyo asalaki suka nango muze azwi bambata sikoyo ata yo moko. Premièrement naza na Luanda, tant to répondre makambo moni muze muze asalaka rancune na ye. Muze ntango azalaka mpe koto kuna yo otanga kombo aloba mpe, aloba mpe bamabe ya baartiste mosusu. Problème ya Muze Kimbingu na makambo ya musique ya Ferre Gola, tolongola mwa mosika parce que ntango bobeta son, ntango bokomisi Muze Kimbingu leader na coin na bino, banda kobundisa ye. Exemple ebotina bato babunda ye parce que na Angola babeta masolo nyonso te parce que oyebi kati ntango bazoconquérir na bango eza Muze Kimbingu, batya Ferre Gola te parce que baya bayebi Muze Kimbingu aya Luanda awa na bango mpe makambo Muze Kimbingu aloba mpe na bango wana ezo engage bango. Est ce que ntango basiki guerre na Muze Kimbingu na minute oyo Ferre Gola alobi na bato nyonso, apesi biso lettre ntango na ye awa naza na badiscipline makambo ebele ya koloba na ye awa nasala mosala na nga, nalobelaki Ferre Gola, nalobela baconcert esike nga nazo respecte kaka lettre wana batindeli biso oyo batieli biso to bato balobelaka Ferre Gola. Affaire ya Muziki Mbingo eza hors makambo oyo ya Papa Herve, eza makambo ne privé, ya makambo ne privé. So baoluka guerre na Muziki Mbingo wana etali bango, mais biso na orchestre na biso ya Ferre Gola, Papa Herve alobi ke tozala na silence, tobeta masolo ya musique parce que ntango obenga obetenga musique naye olobela makambo ya Ferre Gola na obeta lisolo ya bato te. Ntango ozopose nga question sur bango, nabi ke nga na obeta masolo ya Papa Herve. Mais c'est ça, olobi bien masolo ya Papa Herve. Yo oza gauloise, gauloise suprême eza Papa Herve. Acte oyo po acte wana nde oyo baokondane komatisa Muze na podium, kopesa ye micro po tomonaka artiste Ferre Gola apesi Muze micro oyo nga nalobi selon pensée normale eza peut-être ke asalue bato mwa bonote mwa bonsoir kaka ndenge ezalaka. Muze aye ndenge ayeba badefo defo na ye ekeke artiste Ferre Gola atindi Muze afinga bamise miso mo ndenge ke yo sikoyo ozalaka wana nayeli soki oexplike yo ndeni. Muze Kindingu makambo asala eza première fois tasala yango na Luanda parce que na Luanda bamoni yango étrange parce que ça fait un bon moment que Ferre Gola abetaka na Angola te, ezwi batemps ebele musique ntango nabeki musique ezwi na Luanda bato bamoni yango grave na sens ke ye moko alobaki na rataki Adidas Arena, Genève Arena, ah nazwi occasion elesiki apesa bato mbote parce que Muzeki Ndingo ayaki na délégation ya mama Angela Ford, Angélique Ford nde moto abengisaki Muzaya awa tema ye kuta orchestre na ye ya Ferre Gola. Yango mona alekaki epesa mbote. Est ce que Ferre Gola akoki kopermettre abimisa ayebisa Muze aloba mambo oyo aloba? Okomona te ke eza bato bazoluka balanda Muze, baza roi, baza baleader bango baye baza ndenge mona Muze. Ferre Gola a leader, a musicien monene. Bango ntongo baluka bakomisa Muze Kindingu na batemps oyo bakomi nango, bapesi ye mpe gaz. Mais soki ntango olobi Angélique Fou, tomonaki yango mosusu productrice abengisa Ferre Gola babi bujo mpe sabor concert ebetami te esili biso bao toleka bujo bango te epa balobi Angélique Fou ndabengisaki bongo Ferre Gola. Tomoni lisusu amati na podium, bato baobi ekomi meeting oyo to ndenge nini, productrice amati akomi kolobaloba ti artiste abotoli micro, bayebi artiste abeti ye 12. Yo oza moko ozalaka wana, ozala na Angélique Fou Gola. Est ce que ezalaki nécessaire productrice amata akoma koexpliquer tosalaki boye, tozalaki na anniversaire nde balukeli biso Ferre? Est ce que ezalaki? Non, premièrement, eza première fois na ye, mama Angela, Angélis Ford Mushope, ma mama chérie, abengisa, aproduire, moto ya liboso aproduire na Lwanda awa concert oyo bato nyonso batali monde entier. Eza atopesi no merci po Ferre Gola aza musicien liboso oyo aproduire na Mushope. Eza nini? Ezalaki lokwa 10e anniversaire ya Mushope Sabor na ye. Yango mona ndenge papa Hervé ekoki mpe kozalaka ya matini na podium te. Sikoyo esengeli kaka baprésente ye, tellement eza première fois bayeba ye, première fois na ye asimba micro devant leader monene, aleka liboso. Yango mona Alexi alobaki ebele. Papa Hervé babotolaki ye te, alobani balingaka baloba ndambu oyo olobi déjà ekoki. Jamais akobete 12, abete 12 ndeni alongoli ya Lwanda, afuti ye mbongo malonga, ekende nango normal. Ekende nango normal, komi mwana ndenge mabe te. Papa ava jamais abebisa valeur ya bato, apesaki ku respect ntina aéroport bazalaki na ye. Kibilu la star, babi afeki mamolobi ezalaka, balobi na Lwanda awa J7 ya Ferre Gola, en tout cas bagula baolela, babi ya bureau mpena makasi comme tel nde tomonaka mpe mopanzi wana mosusu awa koza nango te. Yango moni yo mona video sele papa Erobi, papa abe tolingaki mpena tosolola mpona makambo boye, mpo ozo reconnaître ke babureau mpena makasi ya Ferre Gola awa eza. Problème eza nini? Bato mosusu bazalaka bagaulois, bakenda na camp mosusu, ozotala bato mosusu baya bagaulois, mais base retira na bango, bamoni ke bino organisation eza te. Po toyambaki, tosala émission moko na babe Glodi Zemba, aloba makambo oyo, alobaki toya babureau te, bokritika ye, bagaulois ebele balanda na bacommentaire. Mais lelo oyo tomonaka Ferre Gola na Lwanda opese te. Koloba Ferre Gola opese te eza mwa par rapport ya babureau na niveau na ye artiste te, papa. Na babureau ya makasi. Merci na mille fois porte Chilonjili, merci na ye Papi Mayeto de Bruxelles. Bureau liboso ya papa Hervé, Cordon Musa, ye mpenza bazala na ye to bataliana, babotama mwana mpena ya Ferre Gola liboso, bazala na ye talania makese. Bureau ya liboso, cordon na biso nyonso, parce que Ferre Gola na Londres aza na babase. Bato mosusu obeta lisolo na bato mosusu wana, babase kaka bamoko mpe bawelaka welaka, mais biso toza uni. Bureau oyo Glodi azonga déjà na nzela. Bureau, soki Ferre Gola azali na babureau te, concert elingi ebetama te, elingi ebetama te. Ferre Gola azala na bato te. Mboka eza mboka mosusu, eza Lwanda, eza Ngola, eza pays moko ya Afrique. Eza Ferre Gola alongwani frontière aye boye, parce que Ferre Gola akota ye a na passeport. Boloba ata bolobake, bureau ya Ferre Gola ezali mo. Glodi Zenga azongaki déjà bomoto na ye, amonaki ke papa aza na bato wana, babureau ebele awa. Toza na JC Mudiabantu, Mavemba le jeune lion, vie na ngai ya Wenge, ai Marco Sungu ya Olga Mbambi. Babureau Ferre Gola baoyo mpena babase, toza mpena ebele ebele ya komela. Babureau eza Papi Flash. Ebele baza na bango, mais bango ezaka problème nini? Mpo bango bana système osomba bato, biso jamais tosomba bato. A na Lwanda na biso babase ya papa Herve, babase solide na bana no. Premièrement, na bana na base yango, base centrale de Ferre Gola oyo tokenda na réunion na mabord. Toza na les guerriers de Ferre Gola, les kamikazes de Ferre Gola, bagaulois ya Mutamba. Toza ebele, base solide de Ferre Gola oyo ye moko vie na ngai Ali Ferre ezalaka na sapu. Toza mpenza partout, parce que concert reporté dans une semaine, biso babi babenga bato baye sous chef ebi to basoda bapekisaka bato babima. Oyebi bato babimaka na citadelle oyo, bato bakotaka na kati. Ferre Gola aza artiste moko boye, aza aimé partout, aza aimé. Ferre Gola alesaka musique, alia na musique, parce que biso bato tolobelaka papa Hervé, toza na premièrement, toza na makasi ya kolonga mpe ya kopesa biblike. Biso tosala nini? Campagne ya papa Hervé na tout Lwanda te, mais bato baye wana ezali bato ya tout Lwanda. Tozalaki ata mosusu mpe na bacommune différent, parce que qu'on te dise de vérité, masalanga Kofi na vie de loin. Mais sikoyo na masolo wana, babi yo ozalaka beli komona kati komo libanda, kote oza na ngambo ya bato ya presse, kote oza na ngambo ya bagaulois. Mais tomoni concert ebetami, c'est nakoloba c'est pour la première fois to confirme bon, parce que biso tozala na Lwanda awa bande déjà ebele, tokota baconcert ebele, baproducteur ebele, Joel bato bakala biota topesi mbote, malgré azalaka piken piken na bajournaliste, mais tosola concert ebetami ya liboso, artiste conférence de presse esalemi te. Ok, artiste aye mpona concert le 30, annulé, ekomi reporté une semaine avant na biso na Lwanda, conférence de presse esalemi te. Ya mibale, journaliste koyo okota concert, il faut somba billet, et puis condition ke so okoti, ozala mpe na caméra te, donc osala mosala te kuna na kati. Est ce que mpenza Angélique Food ye moto abengisaki artiste Ferre Gola na bino bato ozali na organisation, est ce que ezalaki respect na presse to ndenge nini? Nga mpenza boye, mpona kota concert ya Ferre Gola, ifo nafuta su billet, seke nakomi Gaulois. Etant que presse, nakoki koloba mabe likolo na yango te. Ntango na bandeki koloba, nabi ke Angela Ford Mujope, eza première fois na ye asala makambo oyo. Ezalaki ke biso a na Lwanda, presse ya Lwanda, problème na biso ezalaki: ah, nga faut babenganga, nga faut naya kaka, nga faut nasollicite mama wana. Azalaka la seule fille, mama oyo abengaka, seule madame oyo abengaka bato nango ya gare bakende. Asur mpe ke bino bozalaka wana première toya tosolola. Sikoyo marke, naloba mpe na vérité, naloba etaki presse, eloko oyo bosala biso presse eza valeur te. Bolobi premièrement, ntango otaki bamasolo ya baproducteur wana, na koloba te mpo masalanga Patrik oya ntango na oya mpe lisu na conférence de presse. Tozwaka bambongo oyo bapesaka biso na niveau na biso, topeselaka mbongo. Angela abengi bino conférence, tosala ndenge tosalaka ndenge ebele babuda. Nayebi te soki okozala parmi babuda. Na sens ke apropose ya biso mpo botie bavideo oyo ya kolobaki concert ezali jour boye. Ebele batya te na bana kati ya YouTube. Etaki molobeli ya papa Herve, namonaka soki des émissions pamba ekota, mais bozwa, tozwa bambongo mpo nango. Ntango boya kokondane michi, mama productrice oyo abengisi artiste oyo aza cher na minute oyo, faut opesa mwa valeur. Bajournaliste, tokende na wana ndenge mabe, botikela charge mingi mpo toloba vérité pa ingénieur Bravo. Mais sikoyo, soki tozalaki na journaliste moko oyo aza yanga na tête, naloba makambo mpo bino na kati ya groupe ya bapresse bazo totalaka eh bolobi nini? Nga na travaille pa mama na lokola Gauloise oko tolongola peut-être qu'on te dise des vérités. Na travaille na parti nga so na travaille pa na nga bapresse ebele, bayininga bato ebele, balobi ebele. Nga nayaki lokola nalobelaka mpe afa makambo esila. Mais makambo bapresse oyo, bajournaliste ebele kopesa makambo nyonso pa ingénieur Bravo. Parce que ingénieur Bravo akende kopesa rapport oyo ye azomona pa vi na nga. Bravo bango. Ingénieur Bravo moto asali ke Ferre Gola awa. Non, mama, non, ingénieur Bravo apesaki, asali te, basala bongo te. Ingénieur Bravo ande kozela balie, atindela Angela balie ebele. So okoti na kati, basupprime, basupprime pota bolei mbongo nango. Sikoyo oza na esengo, apesa bino babadge te. Naloba vérité parce que bino boza mposa oloba vérité, oza nango te. Ebele baignora, ebele kaka na kati ya conférence de presse yango oyo tokendaka wana kefir obet bando banga kuso na tiango. Nazwi mbongo boye, na otanga mbongo te parce que ekosopa biso bajournaliste. Mbongo oyo eza transport na nga, jamais na otie eloko. Tozela nga na nda ozela baémission na bino. Naloba vérité, émission ekota, mwa moto atie émission, malongoli. Sikoyo mama bongo apesa bino biloko, bozela mokolo mosusu mpo Ferre Gola oya sikobeta na stade ya monene oyo baosala Angola lelo te. Non, parce que par rapport ya babadge mpe biso ezalaki nango normal ke yango esali mpe bapesa babadge te. Non, babadge nde epesa ye mwa retard. Mama oyebi, eyebi mama Angela adépassé trop. Tokenda tolongola lisusu, balongolaka déjà nini oyo ni podium, apesaka bambongo, afutaka bapodium taka motu mbala liboso asala makambo ezwi ebe na temps ye moto esenga bikari nayebeki ezala boye te. Nga mama support okoti makambo parce que kala te mpo abengisa comédien moko monene bomona ya na Rwanda. Mais so est ce que mbongo oyo ozobaka abimisaki wana pomba liboso asala eloko yango, malgré ezalaki na compte ya anniversaire, 10e anniversaire ya Mojo de Sabor, ezalaki Ferre Gola ya, mais est ce que toyei kolobaki rendement ezalaki mbongo nyonso oyo Angélique Food abimisi, est ce que azongisi yango? Azongisi yango plus que wana. Ma mama chérie, merci mama na cadeau monene osalenga. Merci vraiment, naloba wana na caméra. Azongisi koleka wana. Ferre ayambaki Ferre. Bagaulois mpenza basepelisi ye na ba 3000 3000 ya babillet wana, ba 10 000. Mama azwa déjà, nabeta lisolo, mama azwa déjà mbongo oyo apesa papa Herve. Oyebi to ba concert ya liboso ele 30 oyo esombama wana, mama azwa da, arécupéra da mbongo ne comprendre. Mbongo mama bimisi ya makasi oyo ezaka podium na mbongo nde eza. Yebi ka Ferre aza artiste ya monene ti Ferre akoyaka boye te, concert eraté. Mais papa Herve aza motema malamu, aye na mboka moko boye, akuti ke concert eza reporté, mais avandi na Lwanda mpo abeta, sepesa bafanatike ne. Esalama nano te parce que contrat so eye esimbi te, moto azongaka. Papa Herve aza motema malamu. Merci vraiment. Na oloba etaki bagaulois nyonso, papa Herve, Angela Ford Mujope apesi yo mpena merci. Bagaulois ya Lwanda baremercie papa Herve. Aza artiste ya moke te, aza artiste ya moke te. Avandi mpena na mboka, azeli une semaine après abeti concert. Faut topesa artiste mbote. Merci beaucoup, hein. Bravo. Tongo chite na biso déjà, toyeta basoa le 21. Balobi le 21 Ferre Gola na Fikine. Bato mosusu mpe balobi ke ah, na monene na Ferre Gola tonisaki déjà stade. Po toyebi ke Martyr na Fikine ya pas photo, mais ndeni moto azobeta na Martyr chez oyo asu na Fikine, omona teki na Fikine kotondisa eza yango ya kokamwa te. Bayifaka ke mama Ndolo. Ferre akimi ndolo mpo ani akimi ndolo mpo ani po ndolo nde sa tomona. Oyebi ke Ferre Gola, Ferre Gola na eloko moko te ke ya komona ngo pasi, parce que aza assurance ya bagaulois na ye. Eloko moko te ya pasi eza mpona Ferre Gola. Bato ya pasi ya ba 200, ba 200 personnes, omona ye bango bayokisi soni, bayokisi bato soni na badidas. Bato mosusu baki kosala bapublicité, bazali na mposa bakota place mwana Nzambe abenira Adidas Arena, place kuna esalamaki. Omona ye bafaute Ferre Gola partout, so botie ya ozalaka chez comprendre. So bazalaki mpena citadelle nyonso, bapanzi bandako wana nyonso, ndenge ezalaka chez omona ye bato bazalaki wana, image eza wana. Est-ce papa Herve eza eloko moko te ekomele grave na moment oyo? Mpe ata na kala, papa Herve aza artiste oyo aza aimé, artiste oyo azopesa esengo na de Wenge, pa JB Mpiana, pa Werrason, parce que totikali na mwana ye wana, il faut toprotéger papa Herve. Eza na place nini oyo papa Herve mpena koya kobeta ezala mpena ke ayoki so fikini? Eza kaka ke aosepelisa public na ye. Mais public yango oyo baleki ebele, wana eza ya mwana public. Yo mpo ozomona fikini yango ya moke, fikini oyo baso babeta na fafa. Bongo est ce que fikini wana, biso toa bana kini, toa bana lemba lisusu, est ce que fikini wana totia wana martyr ya pas photo, mama? Non, eza nini, eza espace wana bazwi mpona papa avec concert wana ya le 21 ya fikini wana fort. Biso tookende, eza concert lokola mpo na nga. Moni basortie nyonso papa Herve asali, ba Adidas Arena, ba Genève Arena, bangola, eza ko aza mposa sola na public na ye. Ezala ndolo. Eloko te esalamaki. Papa Herve akotia concert na eloko nini ekoempêche papa Herve? Bamobondo toza, eza ndeni omoni na loi na Congo to na baloi. So moto aproposaki eloko wana, soki abaki ekende na mondolo, eloko moko te ndenge ezala mpasi. Mais sikoyo biso baoyo toloba yango ba Gemidor TV, l'église au milieu du village, biso tokabata bato te, parce que awa nde eza toliaka mbongo ya Gemidor. À part Gemidor na bamarché mosusu eyelaka biso kaka na Gemidor, awa tala mbongo artiste moko te. Mais sikoyo ntango tomona ke espace ya ndolo wana, depuis biso baoyo église catholique tosala messe mpe rencontre kuna na pape ayaka na espace ya ndolo, nano tomoni artiste musicien moko te abeta place wana. Lelo oyo, lobi ntango tokoyoko bebe papa asali spectacle ane na ndolo, après lobi bamosusu bakomi kolanda. Ezali mpe occasion nde toza na yo boye. Ferre Gola ayanga sola na bafani na ye nyonso, ndenge auta ba Arena, auta ba Genève Arena, auti bangola. Bon, tosola na bafani, espace ya bien inge eza ndolo, inge eza bien. Mais pourquoi kopona fikino? Sino toyebi ke bino bozalaka mobondo, bozalaka ebele. Omoteke ndolo ndenge esunga bino, nayebi te. Non, ndolo eza nango natokani na to ozonga kolobaki pa ndolo eza nango. Ferre aza incapable obeta na ndolo te, tokobeta masolo te, mutu moko abanda te. Ferre Gola aza mobandeli ya makambo ebele. Ferre Gola abeta na franc congolais, bango bazalaka te, parce que tolobimaka na polémique. Ferre Gola aza na eloko moko elembela Ferre Gola te. Ndolo eza wana, Ferre Gola soki abebeta ndolo, akobeta. Soki bagolo babiki papa Herve twana poso beta so concert martyr, martyr ebeta plus ke eleki ndolo na monene. Sikoyo ntongo obeta masolo ya ndolo, Ferre Gola obeta masolo, biso obeta masolo ya bafrère. Moni ba maître Gims na tobeta U Arena, etondi U Arena. Baconcert biso tolinga tobeta na 2025 yango wana, comprendre. Baconcert tolinga tobeta ya soin, musique ebeti, bato bayoki, image emonani. Biso tobetaka masolo na minute martyr, eza martyr nini omona apart bawenge, Wenge Muzika, Koffi Olomide, JB Mpiana? Martyr omona biso obeta concert, après un mois tobimisi image. Ferre Gola atikaka bapointe te, bavie na ye basala mamu esala na maison me yango osala ndolo eza eloko te. Papa Herve, Ferre Gola ndolo mpona biso bagolwa, azalaka sire na bafanatike na ye. Biso tozalaka wana mpona soutenir ye mpe tosomba babillet. Oyebi ke ebele babungisi babillet ya makambo ya citadela, baye basombi yango. Ntango ozobakenda biso ke mama wana Angela ale mpena mbongo, taka papa Herve azokenda ye. Est-ce biso ndenge toza wana, papa Herve, eloko moko te elekela papa Herve, parce que towana nyonso, towana mobondo, towana koyemba na bitelo place tozala, nazala na assurance ya moyembi nanga. Towana population, towana danse, towana voix, towana spectacle sur scène, towana bamusicien badefendre ya biso. Aya tikako. Merci beaucoup, hein. Balobi tokomela biso bana suka na Karine Kibilu la star, hein. Balobi tozela Ferre Gola na concert oyo le roi de la forêt akobeta bongo février oyo na Paris, hein. Balobi Paris pene ezoyinda na Wenge Maison Mère, parce que Ferre Gola, yo olobi awa ye Ferre azala bongo azomona liboso aya mokolo. Wana kolobela yango te, wana eza ngo pa sujet te. Bato baye bayebi aza le seul musicien oyo ayemba na bapapa. Nga naza na débat, nga nayebaka, est ce que tokoki kozela ye mpe na concert wana? Non, wana eza bacalcul ya papa Herve wana. Toyebi te, nakoloba likambo moko ete ke non, papa Herve alobi te. Esalango mpe na eloko ekopekisa ye te. Eloko moko epekisa ye te. Parce que pas Ferre Gola na Werrason, déception ezala te, parce que bayebi savoir faire ya Papa Hervé. Ye mo de la forêt ayebi yango. Koya kozala invité na podium ya Werrason, eza nango eloko te mpona Ferre Gola koya na ye wana zile na ye. Ok. Merci beaucoup, hein. Tozali bongo na Karine Kibilu la star. Ozala mie opesa dernier mot na bagaulois oyo tokolanda yo na Lwanda awa, po bamonaki yo mpendaki lelo. Soki olobi, bayoki bango, batosi yo. Sikoyo na miso mpena nde molobeli oyo oloba tan bayebi ke oyo da abeta na baperve. Pesa message na bagaulois to aya, message ya bomoko. Concert ebetami, melingi oloba te ke tolala, bolamuka lisusu moko boyokaka Ferre Gola babeta na stade ya 11. Message to kopesa bagaulois to baolanda. Ok, merci vraiment. Yanga ndeko famille nde opesi ngai so parole ya kopesa message. Naopesa message etaki molobeli ya bagaulois tout na Lwanda. Merci na bino nyonso na participation na bino, na ndenge boparticipaki na concert. Baoyo nyonso boyaki, boza pene ebele, à ne pas citer le nom. Ndenge nalobaka ke toza toujours fort, nde tolakisaka ke tolingaka Papa Hervé a na Lwanda. Tozala babase nyonso ya Lwanda bomoko kaka, tolingana. Toza wana mpona kosepelisa moki te, mpona kosepelisa miziki na biso oyo oyo topona Papa Hervé. Babase tout ya Lwanda, tozala toujours uni. Biso benchir ezalaka te. Biso toyaka na mpo tosepelisaka Papa Hervé, tosepela miziki ya Papa Hervé. Tozala toujours uni. Yanga bino Karine Kibino ya wana na caméra, kokota na babase nyonso mpona kosolola na bino, parce que naza wana mpona bino. Tozala toujours uni. Kaka message oyo nga na olobetaki molobeli nde na bakwekwe oyo toza ya Lwanda, tozala toujours fort. Nayebi ke toza le seul bagroupe oyo, bafanatique oyo tosalaka babarbecue a na Lwanda mpona Papa Hervé. Ezwi bana ebele, mais tosalelaka Papa Hervé ya barbecue. Merci vraiment na bagroupe tout ya bagaulois nyonso nde boyaki na mpona soutenir Papa Hervé. Nga na bino toujours mosala. Profite, pesa mpe bambote na yo po tokomna suka. Ok, merci. Na kobanda kopesa bambote na ngai na mille fois prêtre Gicle Mochili, bambote na yo. Merci encore na Emma Menga Damoda, motema ya Blondi Chevumba, Papi Maito de Bruxelles, Koko Seluko central des États-Unis. Merci na Marco Sungu, délégué star, motema ya Olga Mbambi. Merci na Legend Lion Mavemba, merci na Dedi Kikula central. Merci na Lour Nzanza, mokonzi ya mboka Gaulois motema mabe, bambote na yo Lour Nzanza. Namonaki mpenza baencouragement, merci. Mais vraiment, Gaulois motema mabe ezalaka nde bongo, ekendaka bien. Merci na Judith Ladona na Paris, bambote na yo mami ya les guerriers. Merci na maître Moussa Bangi, merci na Justin Mudiabantu, merci na Ali Ferre, merci na bato nyonso oyo balingaka ngai, oyo na balingaka te, je vous aime beaucoup. Merci na les cinq compteurs de Karine Kibiku. Merci na Chires Ndimo, maire de la ville de Lyon, Dali Kikula Sidantal ye nabwaki yo ti. Merci na binanga Valentin Matondo na Paris 17e, groupe na nga les cinq continents, boza ebele. Mustapha Kinzunga, merci na baoyo balingaka masa na nga Blambi Chefumba, bambote na yo. Merci na bango balinganga. Merci mpe na yo, merci mpe na boss ya chaîne oyo, Leo Nzinga, parce que vie nanga mpena na sepeli. Merci na bango balinganga. Merci na bajournaliste nyonso ya Lwanda, je vous aime beaucoup. Merci na yo moko nanu journaliste géant. Merci na Choucha Lumière, merci encore na Marlène Kayongo, merci na David Ewembe, merci na ya Willy Mundeke, Willy Ndeke, Willy Ndeke. Ngai na ye tozala mwa contre état, mais wana vie nanga. Ok, merci, merci beaucoup, hein. Balobi biso mpe topesi yo merci na ndenge ondimaki invitation na biso, hein. Balobi Karim Kibilu, Gemidor TV ezalaka tantata mama oyo masondeke. Mais merci mpe lesu na mayele na yo. Nakoka ye te. Toujours kotravaille kala mingi te. Toza na boss te yo na kobengo yaka boss aye, parce que toannonce ya balobi Gemidor TV kala mingi te, à bientôt, bientôt la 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 la, inauguration ya studio na biso Gemidor TV na kati ya Lwanda. Balobi espace toza awa mpena, biso toke na biso te soki wapi principal mpena place na biso oyo bango ekenda Sanator Aviation de Transit, banque bik eza wana. Oleki restaurant, omona bango Gemidor TV. Balobi en tout cas TV koma elengi na ndenge ya Lwanda. Kosala bastudio kokosa, yaka kotala yo moko, komona. Totinda bainvitation na bato bakoya wana jour ya inauguration. Donc Karine Kibilu da tokozala na ye. Soki ozwi invitation te, koya te, parce que makambo eza awa. Oza na posa caméra, oza na posa micro, oza na posa appareil photo, oza na posa ya LED, oza na posa bacarte mémoire ya solo, en tout cas contacte biso, hein. Gemidor TV, balobi bamatériel tout eza déjà awa. Yaka kosomba mpena eloko oza nango posa nyonso. Tosala na audiovisuel epai na biso ezali. Merci na yo boss de yo Nzinga, balobi. Bolamu eleki ebele motema mabita mabita nzinga fin de l'année yango oyo ba meilleurs vœux na bino ndenge tolobaki bonne année bonne année donc eh, toyebi ke toa d'ailleurs osepela quoi. Merci na équipe nyonso ya Junior TV tozalaki na bino 2024 ya mobimba en tout cas secrétaire Isabella Caroline en tout cas pesi bango ebele hein, merci na mosala eh, merci na ingénieur Don Bernardo balobi merci eh, na Rosita Albertina Kemuka Eh, balobi aza wana kota lingua portugais wana mposa osala émission na portugais kaka journaliste na biso aza wana eh, atangeli mpinda ma bajournaliste mpo na ndenge angola donc yo mpe soki olingi portugais il faut komama na portugais yango merci na yo la rose caterpillar eh, balobi Gemidor TV toujours merci na ingénieur Patrick Nginama Mulumba eh, balobi équipe ya Gemidor na ndenge ya Luanda na Congo nabosaniki Aurélie Vangu Aurélie Vangu journaliste na biso moko ya Mbiji biso bango tebei na Kin kuna ya place boza bongo na ingénieur HM balobi Jimidor te toka partout toza na Kin toza na Luanda toza na Poto donc oza kosa émission yo benga kaka équipe ekoya tokosala mosala. Restez toujours connecté branché hein babosani te Junior Junior Malengi d'or balobi le grand coiffeur na Luanda Kalemba Doge ya couleur ma ya sika soki mwa soki ekoli bitu na lipesa kuna hein salon de beleza Junior Malengi d'or hein na Luanda mai ya sika wana kaka wana na Kalemba Doge wana okoki komona salon eza botika na bana basala salon bacheli mpona fete kozala kitoko. Merci na yo mpe Christian Barret na na pepe hein na winza pepe grâce à pepe toi Christian Barret ozoyokana te balobi fin fin de l'année yango oyo hein toza na posa tomona impresa ndenge masolo esalaka. Restez toujours connecté branché sur Gemidor TV balobi ya bien ezali. Bye bye. Ok, bye bye. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver.